Depuis quand? Banakala. Banakala. Banakala wa nezango ngaboni. Pal. Obota malai. Kobota malai. Depuis abota mi. Tiabi lembona kati na ye. Oche lembona yo na kati na ye. Depuis abota mi. Ata mudoi. Azomona. Atamu baye fokende. Atamu twaye ifwakende. Pomo si okomise mwasi nayo ya butu depo. Semas nayo zara kati naye. Zakati naye. Depo abotami. Depo abotami. Ah. Eche semas nayo na kati naye. Kimia na vina ete. Kimia te na vina ye. Eh, yiso yo okomise mwasi nayo ya butu. Okay. Yoza mobali na ye ya butu. Voilà yango na bambali ba yaka ba kenda ka bavanda kate. Yo mtozo kimisa bango. Aza trop jaloux. Aza trop jaloux. Ali ya za trop jaloux. Aza trop jaloux. So lingi na mokili ya polele oyo lingi mobali pembeni na yete. Hein? Te. Ah, poyo za mobali na yete ja. Ok. Ok. Vous êtes trop jaloux. Au côté de Pouy Bourmouan. Au côté de Guinéenini, l'Obanan. Au côté de Guinéenini. Ah. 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 Tango mamana yazo sukola ye. Tango yazo sukola ye, yamune yo koti. Hein? Nena kota ki. Ok, tango mamana yazo sukola ye. Nde ye, akota ki. Voilà, denge yo kota ki maintenant au nom de Jésus Christ de Nazareth, bima kaka denge wana. Nalobi bima sikoyo. Nalobi bima sikoyo. Nalobi bima sikoyo. Na baby si alliance na yo ya libala ya butu wana na baby si ango na baby si alliance wana na baby si libala oyo na baby si alliance wana so sore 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 je dis sore alliance so se ma so so koti na kati na depo po mwana ta ba zo sukulaye na detru ango na tumbi ango na moto ya golimo mosatu. Kit, kit set go, kit set go, kit, kit set go, bima, bima, zwabi sakana yo kende, zwabi sakana yo kende, longola semans na yo, longola semans na yo, nalobi longola, longola yango. Hein? Ok. Lende libela. Kozonga lisusute. Au nom de Jésus.